Na bande ko balanda kabiso partout na monde po ezali breaking news église kimbangi sezeli na mawa ya koebisa na bande ko pe balingami liwa ya mama Nelly Kisolokile mama Nelly Kisolokile ya zali bongo mwana ya papa Charles Kisolokile asili bongo tika biso na mokola le 21 mars 2017 na ngonga ya 6h30 kuna na Paris de ba programme boko jo yango en détail na mikolo ezali koya le kamba ya liwa tokamu yango te soko kolyezo mwana nzambe alekela kanzela mususu ne papa simo kimbangu pe le kanzela mususu ne yompe ko le kanzela mususu kasi yezo mwana nzambe to yibile asola zale mwana nzambe aleka ki nanzila ya lewa tolande papa simo kimbangu ndenge to kina mami kala akufi ndenge koliyeza sala kya sekwi amilaksi papa simo kimbangu akufi asekwi amilaksi donc tedi kabwana ya lewa mutu akamwangu azalide la vérité. Les mensonges resteront toujours les mensonges. Tazaro Kokende, qui vivra, verra.